Congo Promo TV, les professionnels à votre disposition. Les vraies news par les vrais pros. Bien aimé dans les scènes de votre émission que vous aimez beaucoup, la réalité chrétienne avec Yves Pan, et toujours dans votre site que vous aimez beaucoup aussi, Congo Promo TV. Donc je crois bien, et la fois passée, Bolanda Kibiso, on est dans Akina Farina Biso, Adam, Paul, donc Lelo, tout ça, les continuités, parce que Lelo, Moussa Nzambe, a un peu menacé, na faux pasteur, et puis na bandeko belé, oyo, bazan la carte culture, bazar au déranger de Gonabiso, Paul Adam. Alors Lelo, Tobagi Toloba, na oyo talibre chantre dédié à l'Okuta, soi-disant, na ba yembi na kolo, disons, ba pasteur, et puis na ba musicien au bisoto lulaka, et puis toye marana bango. Alors toyebi l'autre fois, ezalaki na bandeko belé au bazape menacé, bazalika na katia mondo, tant ba bimaki, et bazaki un peu menacé, et donc je crois bien, et que ça la plaisir, na bandeko surtout bota la biso, bolanda biso religieusement, parce que mama boyo, balobi ezalaka na Congo Promo, avec Yves Pan, la réalité chrétienne. Alors merci na Charlie Kanga, Mobile Pembe, et la bossanité Junior Diasoji des cas d'amour, la bossanité celle qu'on appelle Christelle Blanchot, la femme d'Assène, moi c'est à Pembe. Et quant à moi, je dis déjà bonjour à l'évangéliste Paul Adam. Bonjour. Oh, bonjour mon frère Yves, que Dieu vous bénisse beaucoup. Merci. Si Bandewazo on a super partout, Balobi, frère Adam, Paul, osé un peu menacé. Basai Nzambe, soi-disant Lokuta, Balanda Kiyo. Alors, et ça problème ni yo na Basai Nzambe ou on a pas. Bref, par rapport à ma pasteur au bazo menacé, je crois que Bazaki ba témoin, nazaki en plein séminaire, l'église à pasteur Michel Kingumba na cité de Bethel, il y a des bonhommes. Alors en plein séminaire, j'ai un mouvement un peu bizarre. D'abord message Mouré là qui biso, ezaki message Mouré un peu à 6P. Donc le numéro 1 faut d'accord à reconnaître même pas numéro 1. Et alors c'était le vendredi, tu as papa na biso moko ya colonel yenda kende ko tikanga tina ndako. Alors tant que na ndako, c'était pour venir que matanga. Mutema tellement simba qui vraiment tes papa non frère Paul o s'est reposé moukié. Alors après moment nous il a répondu au loko que matin parce que pendant toute une semaine on travaillait trop. Alors il faut avoir vraiment moins repos. Bien menala na ndako na sala kata même pas 30 minutes, 20 minutes après tout qui mouvement ma belle banda. La bise longi likolo pona ta na c'était bizarre, il y avait des soldats au baiki na kata ya lupango. Pour menacer évangéliste Paul Ada, pour la évangéliste Paul Mabé. Et puis il y avait même des balles, alors ça c'est Betty, tellement bouja qui milliers. Parmi bateau babandi au batinda qui va saisir mutumoko. Alors toi bakangi mutumoko chose étonnante à l'exhibition photo et puis photo nezaki yanga. Image nangai na sima pesi bango mission. Mission on a na ko tanga kombo ya pasteur watinda bango mission. C'est un jeune pasteur, c'est un jeune, il est serviteur de Dieu mais soi-disant serviteur de Dieu. Alors mutana tiro ça na niveau ya maboko à l'état. Yenda misi d'état bazaki plus ou moins 16 personnes. Mais clique on est clique il y a 9 personnes. Oto yebani o ba yebi disons ngana ko yebana pena bangote na koyeba na bato bosela nzambe na solo lokola papa nanga Flora Musiteki ba pasteur Michel Kingumba ba pasteur Stewart Longoli comme mon papa que j'aime bien le évangéliste Ngoyi Musoko Patrice c'est mon papa alors eza bato ngana koyeba na bango alors par rapport à bato bazo menacenga eza basino no laksa. La Bible me dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Déjà témoignage évangéliste a boutamé dans la forme mystique. Et puis na bandi sorcellerie na âge à 5 ans. Sorcellerie na 7 ans na bandi initiation na kata magie noire. Donc na sali magie noire, magie rouge, magie jaune, magie blanche. Na âge à 12 ans né encore comme un sataniste. L'autre fois il y a une différence entre un sataniste et un magicien ou soit un charlatan. Charlatan c'est sataniste, c'était sataniste ça mutazo kuta na diable. Alors ma toute première fois on a un diable qui na océan Atlantique na Cap Vert parce que diable l'autre le baki a 3 grands temples. Premier est na Katia Congo donc Maison Blanche foire de Kisangani. Ils en a Congo, deuxième est na océan Atlantique na Cap Vert, troisième c'est en Angleterre. Temple de Daïl c'est en Inde et ça place au gouvernement ici faire le travail. Alors on déplace les nègres au na ba faux serviteurs de Dieu soi-disant. C'est pourquoi na zo pe ça ba déter ba pratique na bien le Seigneur. Na Bible be lobi que to longo le côté to ba xapé et le côté ce que ba miracle ba c'est l'Arabie saoudite wuta wapi. Boko sambela pona mwana moi c'est prière ligoro da wuti na sexe abimi azo sota zo tambula avant daki wapi bien aimé
na kati ya monde occulte o eza spirituel etikalaka spirituel et loko batie spirituellement jamais beaucoup mon ango physiquement ce que mon ango physiquement est comme deuxième catégorie ya pratique magie ya physique. Tu vois, alors bino bana nzambe bozo mona pe biloko nzo salama bo asembela pona mutu jeko museleketa bimi na kata seza zotambola d'abord un ligorodo poisonné za poison parce que na libumu no ligorodo ndesi okufate bo sembeli pona mwana mwasi be bar de 6 bimi na sexe kwei parce que ngana tune ser moko donc c'est que yo koma chantier bandoki aba bar de 6 kuma babongo simeza wapi kasi. Tu vois, alors Hussein Nzambe Paul Adam, alors qu'est-ce qu'il faut kosala pona kozala musika na basene nzambe et puis pourquoi kaka bazolanda yo est-ce que bamoni te kozo dénoncer makamuna bango basala reza na kuzu yo bimission na posa bazana raison olandanga pourquoi parce que l'église est comme un business na bango. Il y a des pasteurs bazana bango appelé te baza pe na vocation te tababi que millions les millions bana nzambe ba semaka bana nzambe ba pesaka soko ta le lozo ta la bateau bazana ba église ba 5000 personnes okoyoka na munoko ne parole de Dieu ezate mozo ta la façon bateau bazolande pourquoi pas ça na kata science occulte na repesa bino exemplement parce que moi Paul j'ai travaillé avec beaucoup de soi-disant serviteurs de Dieu na kata mboka na biso ce bazolanda nga po ba ibe bezana adage mo mukilo baka que celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ce que yo soko ebino affaire te comment vous se sentir piqué parce que nazo tanga bango na otanga ba kombo na bango te mais ba précision nazo pesa makambo ba salaka tozana serviteur moko baza 4 moko baza ba jeune ba musu baza na Kinshasa musu baza ba vieux na kati ya science occulte bien le Seigneur. Ils ont des conditions. Un serviteur de Dieu, tant qu'il y a science occulte, local liboso, ça là changement d'identité. Il y a un autre sunga bana nzambe, yo zo sambela kan nzambo yo yebi. Et non que non sambela nzambe ya papa tel, nzambe ya mama tel. Ce qui y a ça la pacte na diable directement tant zo sambela nzambe ne oza ko invoquer nzambe o ya saine dans pacte donc c'est le diable, c'est Lucifer. Deuxième catégorie to banda ko pesa bango za ba chaînette pour détecter un faux serviteur de Dieu. Au mona bango tala ka bambaka ya chaînette na croix munene na kingo. Yo tuna bango est-ce que bayoka ka kilote nana biso ke musala nzambe pona koyeba ye force na ba chaînette ba croix ya minene na kingo omona te même ba magicien bazaka na ba croix est-ce que bango ba serviteur de Dieu ya mukolo moko papa nanga Patrice akendo yemba quelque part. Ce que tant yembe esili il y avait un pasteur à Yabi papa azola témoin croix ya mukie na poche abose lembo na biso ba serviteur de Dieu et kulusa mukie Yesu akufelaki bobi pe papa Patrice réponse ezara musika te albi frère zela avant na lata na bi ke bible lobby mukolo Yesu akufaki mote moyibi azalaki ndoki pa azalaki akufaki na elongo sikondi na koyeba ke kulusu eza moyibi to ya ndoki pa akufaki na Yesu elongo na kulusu et kulusu na biso bana nzambe eza ya molime mona naka na miso na mosunité catégorie musupo détecter bon bien le Seigneur. Tu veux dire que ça bon soit pentacle magique, soit symbole moko magique. C'est pourquoi on attend même na ba clip na bango, même attend na ba prédication na bango, bando ça na ba pratique occulte au ba pratique ko bango na ba bilembo. Et c'est la parole de Dieu. Beaucoup on a kata ba signe na bango ba ça na ba pratique occulte. Alors catégorie monsieur ça ba pochette magique. Tu veux dire qu'on peut ça ba pochette. Pochette on a mon frère ma sœur zo la nanga même na Paris partout zo la nanga. Faut que ta la serviteur de Dieu ko linga kate n'importe qui a la Roma beaucoup. C'est très important. À travers imposition des mains, nous tous sommes possédés na ba démon. À travers imposition des mains, nous tous sommes détruire même vie na yo. Na kati ba pochette on aussi la bango ezaki na ba parole d'esprit na kati. Soka bambi bino pochette. Oka 4-5 personnes ba kuy bando baluka na mabele. Mutako mo loba na zandoki na bomba tota na sala be metan yo moko ko la muka consciemment o yebite go zandoki. Nous sommes pour que à ridiculiser yo ye azwa succès. Tu vois, il y a des pratiques et puis tant au la pour détecter, au moins mutako inase akomotu na yo ozandoki ovandaki wape ozalaki wape monde nous ezani bien le Seigneur ozoluko yeba pona nini Bible pesi biso opportunité ya kosola na ba démons mais to chasser bango ba bima au nom de Jésus car la Bible me dit que à mon nom vous chasserez les démons et bien le but c'est que à mon nom vous parlerez avec les démons non à mon nom vous chasserez les démons alors même dans cette tel na kate l'église wana basero bakoyaka kasero akoyaki lelo yona pa kokoya lobby yona pa kokoya lobby kuna phénomène ne salamaka parce que pas baser ba trouvera ba porte d'entrée to ser pour pas que pasteur a possédé akoya kotala bezana rouge à lèvres na combat Jacqueline et ça déjà porte d'entrée akotala na maboko sana ba plaquage je crois te expliquer comment on a mis na émission les kake akotala bozana kabelo ça déjà ba porte d'entrée ou un pasteur akokota alors soka mon panza ba frère soka meki pochette ozoko ya toza teti obini basala akosimba ko motindi kayo ne sona pour que okoya
azwa succès mais conseil na repeso ce comme ni pasteur azotindi ko poso telemi tout droit ko ya so mona ko motsa po zo likolo moko zongisa na sima tchakal moyo ko ya ekozala te nzamba pambola bino. Merci frère Paul. Je crois bien bande wazota la biso religieusement parce que bazolanda biso et longo na bande ko surtout baza un peu partout. Alors monsieur Nzambe comment un système comme ya ba bag ya ba chaînette wana est-ce que yango ni mzo sala ke bande ko wana ba uti na bazaki bozaki na bino longo tende parce que tout monde yango ezala pe mabete ndeko la tibagi na ye azo sala na nkolo na ye délivrance ni zo sala manango normal ba zo koya mabeni ni omoni na kati wana na ba délivrance wana. Merci mon frère. Pour que Nzamba délivre Moutezaka te faut mutabando bamba na mabela bandolo bande omoni que mutasu délivrance non même quand nde ozana toko sambela même na musika Nzamba za capable ba délivrer yo. Alors so tali bango ezana ba bague moko ezana ba pierre noire ça la constate mon la plupart ba pasteur bazana ba bague wana ezana ba pierre noire na ba gourmette. Alors mususu tellement ezana se lamba mo pour détecter ça te mususu balata ngo na luketu mususu na se ya chaussette bakanyango basinga na ba chose za biloko na pesa bino et parmi basi na soko détecter au mona. Alors pratique wana soka za na bague te eza bilo musu bataka ngo babenga ngo royaume du Saint-Esprit. Yango zomona ba pasteur bazo créer moi ba doctrine na bango moko boye ba biloko bazo letaka bino ba ordre de Melchisedec wana c'est satanique. Na kati église bazo teyaka bino comment un enfant de Dieu akobimisa molimbo na ye asa la voyage astrale. Bien le Seigneur, c'est démoniaque, c'est satanique, c'est diabolique. Le voyage astral ce n'est pas biblique, c'est satanique. Mais il y a des églises où bazo teya bino lelo bozo bimisa molimbo na yo. Onga na longa ki anaki kokuta na Osborne si akufa. Siko yo koma yo chrétien que Bible que na relation mon côté na bato bomoyi na bato kokufa. Siko yo serviteur de Dieu ozo ke kutana na ye na intention ni pi na moment nini soi-disant point de théorie parce que biso modèle c'est la parole de Dieu. C'est pourquoi bananza pose à la sévère. Au nom pasteur Zotebeneza or la Bible il ne faut pas les suivre, c'est très important. Donc c'est un peu ça. Voilà ndeko tout à la biso donc ndeko Jean-Jacques Mboa na Canada. Alors baki so kutena Monseigneur Nzambe yebisaye tout ça la nini biso ba chrétien oyo église ni to sambela et puis église ni ba sena nzambe nini to landa parce que to yebite jusque là tozo yebate to kota na église du réveil ma be to kota na catholique ma be to kende na armée du salut ma be to kende wapi ma be alors oyo ko pesa bana na nzambe église ni na motu ya ba ko vanda pour que bazala donc na kati ya motambusi na nzela ya nkolo quoi. Merci beaucoup mon frère. Église à solo d'abord eza motema moto. Église à solo eza motema moto et puis église biso to kenda tant que bana nzambe conseil na pesa conseil mo gratuit faut que la église a basé na parole de Dieu. C'est très important. Bolanda raté ba miracle à solo eza ya lokuta pese belé. Lorsque tu es dans l'église na biso lele comment passer au serviteur de Dieu zote ba to via repentance, via sainteté, via sanctification et comment revenir vivre yako ko bala yako ko zwa yako ko sala boy. Mais la Bible me dit que la bénédiction sans salut c'est une malédiction. L'homme dans un ya condamnation ça na kati ya via limitation là ta bosambeli pour na libala akozwa libala mais lobi lobaki ko commencer ya box ya mobali lobi lobaki ko détruire vie na ye. Or la Bible me dit que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre donc quel chagrin. Alors faut que la pratique l'église obino boko kende o bazo sel la doctrine bango eza basée na parole de Dieu. Lo que l'église mo ba organiser même ba culte qui donne za pour na ba jeune sœur soit pour na ba maman o kota na kati ya bureau pasteur akomo sokola yo maman na ngai mobali kutu abala yo asokola ona noté mokipa pasteur sokolo soit dizo na ba demo lo la sermon na ya mara l'autre fois abi pasteur na sokola pe na suka na ba coucher na ye kasi ko to pasteur ngazo ki da ko sokola yo za marié pourquoi pas abenga pe na mobali asokola pe na mobali lolo za posséder na ba demo c'est que pe mobali aza posséder omoni be rek bazo sel sabino ba maman eza ko zanga Yesu Nabo Moïna Bisso. Alors il y a beaucoup de signes où toujours pour détecter un faux serviteur de Dieu. Et ça un phénomène mon basala pour nous la pleine à katia culte. Ton neveu savon bapo. Mon frère Poana bon autant on a biso ba kombote ka o ba Hollanda o bazo ko se sentir piqué on ba mi ba mamo basala. Na Poana to bande ko tinda ba ko tia matière fécale. Matière fécale to yebi yango parce que ça comme moko bizarre. Mais nga na binga yango système. Système donc ça système atango na po alors tant akota na kata chambre soka invoquer nombre de mouches donc nombre de nzinzi o ba na kata likola système na ye et ça nombre de participants na kata église ndeni ne salamaka
akosala voyage astral o bazoteyaka bino wana na baeglise koma mwana nzambe akobimisa molimo ase dédoublé akosala voyage astral atiki poso ba o basamelaka na maikari ba parce que ngape na uti na maikari na za déjà kami comité lingolo ba muta sa déjà na capacité à transmettre lumière mais alobaka soit disant lumière mais za ténèbres on les a mokolo mosusu to ko betela bino ba détail wana parce qu'on a besoin que bana nzambe bazala éveillé alors tant au sala voyage astral obimi arobima ensemble na banzinda obima na sita bano piquer bana nzambe soka piquer directement ko susu makake séminaire za place téléphone kende il faut nazala soza na mbonga transporter ko defa so ko defa to ko senga so ko senga to ko yiba mais tant que na séminaire ole ko zo bénédiction ke ko zo malédiction parce que condition za ka moko corps étranger muto za en dehors à loge na bino ko toucher ote soka ya toucher yo ba tant ko zongo ko ta to ko kufa na kopesa bino exemple ya musicien moko boyebi azaki na kati ya maikari akufa déjà zaki munene il était un musicien ya monde na biso je crois notanga kombo te bino moko comprendre azaki na pota na lokolo pota na condition moko pota ne banda ko silate ti akufi ya kufa na voyage astral na kati ya douche petit frère ya moi sinenda bomisa ya sala voyage astral tanga wiki bofa sali crise ko mesa ba kene na hôpital de place ba bomaye même liwa musicien na kufa eza na pasteur mo pa kufa même liwa na reciter kombo nete mais yo moko comprendre aza pasteur na biso à Kinshasa. Un jour, invité en Angola. Alors, tant qu'on est en Angola, il tellement à atteindre l'objectif, moi, je suis simbaté. Na côté na kata douche qui au sala voyage astral. So ta sala voyage astral tellement moi si n'est pas condition moi si na tikala ki na Kinshasa ya kenda ki yemoko. Parmi ben intercession na ben intercession ba moni que non dadia umela raboté na douche. Ba kendo tala talengamba mutako ki na kwa douche. Ko simba babi misé libana ndeko bomba bomaye yango wana. Le pasteur akenda en avion azonga na kata cercueil. La Bible me dit que on se moque pas de Dieu. C'est que l'homme aura semé, il les moissonnera. Merci monsieur Nzambe. Ngai toujours ngoma muke ndikamotali mamba plein. Tantôt le baké ba pasteur oyo ba sa ba plein na ba sa de martyrs na ba triomphal wana c'est que bozala pe na ngamu na bino kuna. Oh papa na ngai na ba sana likambo etali ba signe na l'église to comme na ba étoile ba mo dessiner ba dessin moko incroyable na l'église donc ezala moi bien suko éclairci bana Nzambe. Merci parce que na kata science occulte ba obligera bango un serviteur de Dieu il faut c'est la logo bo c'est la nakata science occulte na on peut ce exemple même na ba journal télévisé ba biloko belé ba église bo c'est la ba logo les logo muso za pyramide plus A je crois que bien même attendre $1 ezalaka donc tant c'est la pyramide wana yebaka bino no boko na kata église wana bozo ndimela nde lisi faire le diable parce que pembe na pyramide na ba komaka in God we trust donc cela veut dire en Dieu nous croyons alors bien so boko na kata église au pasteur asina pacte na diable bino no boza na sous domination ya diable ceux qui sont vrais chrétiens na kata église yebaka botika la jamais que za en bon terme na pasteur wana problème te à tout moment bondo be bana parce que za mutu ya royaume na bangote jusqu'à ce que bakoluka ba écarter yo pour que bango ba opérer très bien na kati ya ba mission na bango donc c'est un peu ça alors bana nzambe faut kotala ka ba signe église baté signe ya pyramide et si église baté signe ya étoile église baté signe ya je crois ils ont moins belé moi tout temps exact pour tout ça na télé mais ba numéro ça on a besoin ba éclaircissement par rapport à d'autres trucs tu peux nous appeler par ba numéro ils a sur place on toko expliquer bien. On a problème etali ba plein to ba ki ke ba pasteur ba sa ba plein ba martyr ba sa ba triomphal wana CGP bazaka na ngamu na bino to pe bazalaka na ngamu na bino papa na ngai Nzambe pa ko sala mutungolo sala plein Nzambe na biso nyonso eza yaye batu baza yaye ba plein eza yaye nyonso eza ya Nzambe na biso mais azo cité ba o baza na kata science occulte je crois que ko pesa bino moi eloko moi mukia au moins signe moko ko détecter bango et le somme ba serviteur mingi na kati ya franc-maçonnerie pourquoi monaki muninga sala ki plein ngapena sala plein muninga akwisa ki batu ngapena kwisa batu muninga sala ki pratique tel ngapena sala pratique wana or webite mutu wana eloni sala ki ye asala pratique wana alors na kati ya ba biloko na pour détecter na kati ya ba plein wana bango bazo sala mingi baza na kati ya science occulte bon tokoki même atako citer ba kombo mais oza média au moins citer ba kombo ezate mais bien dans les scénarios il faut avoir le discernement au moment un serviteur de Dieu azoke noté ya talebela court ba parole moko bizarre aola ksabino o le bandoté ya bino lo banzambe bien mais so tali bango soka matina cher muto za na bonzambo koyeba
eloko aliboso bando lakisa bino grandeur ensemble mais bango tanga ko mata eloko aliboso bando sala bino les sene akomotanga la bino nombre mituko ya zanango anotanga la bino ba miracle ya sala ba koko ya telemisaki bato ya yango te bino bi ke bo lakisa biso nezela ensemble lokola Philippe atuna ki yesu bi Jésus montre-nous le Père et que cela nous suffit ba voyage ne lobeli nango biso eloko te ba mitukano ba nombre biloko yo zanango et lobeli biso eloko te zona besoin ba serviteur ba lakisa biso zela ensemble so tali bango baté yaka jamais parole vous ma parole ezaka explication ezaka exemple maromba sala du début jusqu'à la fin eloko moko pété eza minga ke église botuni azongi baté ini mutazo comprendre parce que pasteur eloko moko malonga té yibatu ezate. Merci révérend donc Paul Adam. Alors merci aussi révérend frère. Vous avez évangéliste était? Non, on évangéliste même yo poso landango évangéliste. Évangéliste o to bengi basa ba gagner d'âme. Évangéliste même yo au sambela kana kati église za mundimi simple. Mais tant OK déjà gagner âme moko ye na kati église déjà évangéliste. Évangéliste za kati ne bozo benga frère Paul évangéliste. Ndeti kombo no bengi révérend pandinga makila. Nous allons pasteur était to on a Bible lobi que le diable il s'est révéré. C'est pourquoi nous avons d'abord qui tu vois donc titre na carte église et sunganango na mutelo côté et le ko sunga biso bana nzambe c'est marcher dans la crainte et l'obéissance et la parole de Dieu c'est très important. Voilà, merci évangéliste Paul Adam. Alors tu ngata ko tashiko na metali ba yembela nkolo o bazali ko yembela nkolo na ndenge ya lokuta donc o ba koti na monde occultisme o ba koti na sorcellerie. Alors merci à vous notre boss ya Pembe donc Rafungindu Mokonzi ya Pembe ba bitikala ka yo appel na yo et sali biso bien parce que tout monde yango. Alors monsieur Nzambe komona lelo bayembi soi-disant chantre de l'Éternel mais bazo sali na Nzambe te na ndenge longo bani et pas na autant okotaka na monde wana tant omonaka bango et ça la ndenge ni. Ok, merci mon frère pour la question. Tout ça a besoin que ban ensemble ba sunga mapenza. Il y a beaucoup de chantres chrétiens ba côté déjà na kata science occulte, ba na kata franc-maçonnerie. Na tanga ba kombo na bango te mena repé sabinuka registre ba signe. Tout ça a besoin ba kombo ba numéro ezana obenga biso pour na ko citer le ba kombo ya ba chantre wana. Bien dans le Seigneur. Il y a des chansons ko yemba ngozo ka ba chair de poule na nzoto. Yozo quand vous êtes devant Saint-Esprit, vous a ko adorer Nzambe or que tu es en train d'adorer le diable. Mais comment quoi parce que ils sont innocents banze monyoso Hollanda ka banze zo saila même le Seigneur ezaki tant na kutana kina diable c'était à l'âge de 12 ans. Alors tant diable benge c'est kina sala marié ko ba sangana desmo ya Grande-Bretagne na komba Linda ndelo na lobaki sala ba plaquage ba rouge à lèvres ba biloke belé. Alors tant de komaki na chide wagen ezaki na chantre moko chrétien bazaki 4 ko ba célébrer ki mariage nanga natanga kombo yozo landa lo passer natanga loba natanga te avant natanga so pesinga 500 na otanga kombo. Que mon Dieu vous bénisse beaucoup. Bienvenue dans le Seigneur. Par rapport à bango komona na on peut exemple ya chantre chrétien moko soi-disant chantre chrétien. Moi sina liboso tanga cause parce que ça chantre nga même na travail nae. Na travail na monde na bino kuna. Na monde na biso na travail nae soi-disant. Si va permettre biso na ngana yemba tanzembo pour comprendre tanga kombo te mena yebni ka nzembo nae mais va permettre biso te to yemba nzembo va permettre parce que so de bien nzembo au comprendre directement. Non peut exemple moko pour ezongiso na kati ya connaissance abalaka moi c'est liboso ba yeko bota na epé alors ezaki na chambre moko chambre de solution chambre wana monsieur wana moi si na yako tarate na kati alors yeba chanson na akenda zongo même na kati ya ba cimetière na kati ya tombe siko un jour yazaki ya kobima moi si nae par erreur akenda fongo la chambre na kota bien le Seigneur moi ça tika la folle akosa rabatu ke moi si na liboso akufa mais ti le moi si na kufa te moi ça tika la folle je crois bien mon bozo comprendre. Alors deuxième femme nae aiko bala tant aiko bala deuxième femme akenda ko signer pacte mon monde à ténèbres pas bimisa album moko songolo. Alors na album wana basengiye il faut sacrifier loko mutu et loko mutu ko sacrifier na ko sacrifier moi si nae. Alors tant moi si akufi bébé dans le Seigneur il y a des chantres ndeko kanga micro na kana ebisa Yves komba mesiango kanga micro. Donnez ça c'est répondre à Yves. Sur les pays à ces informations, il m'a rappelé sur ma condition. Voilà. Que mon Dieu vous bénisse. Donc, et ça y est, on a mis, on a un nzembo quoi, il m'a bien dans les Seigneur. Nzembo on attend on a quoi adorer dans Nzambe. Ou ka ba chair de poule dans autres.
Aze belene ya basi na ya mibali mais ça na chantre mo na de la katilo no baka na nzambe chantre wana soka kufa liwana yo que la gloire soit rendue à l'Éternel mais soka kufa na poison ndenge toyoka ke bato batela poison bato na bakotika la jamais que se retrouver na kimia de génération en génération. C'est le papa Alain Moloto, il était un vrai serviteur de Dieu. Banzimba Hollandais lola ya bango ya ba papa Alain, mon père que j'aime bien, le frère Patrice Ngomusoko, Patrice Mobiayi, ba frère Atom Simbouma, ba Henri Papa Moulaja, ba frère Franck Moulaja, frère Teba Mususu anate ba impidik ba papa de Ningonde ba papa nanga na lingaka mingi musu azalaki wa impidik aye ko fiancé bana bato na Kinshasa lobi voyage ke bala soki wa lokuta même na lesene bato yo lelisi wana un jour nzamba rojije yo ozolanda nga bongola mutema kende ko luka basia wana senga bango bolimbisi. Que mon Dieu vous bénisse. Voilà, alors comment détecter ba faux chantre de Dieu to yeba bango ndenge ni nangina pesa bino basine notanga nanga kombote parce que obi que vie à Paul adandé dans pesa témoignage vie nangisa danger spirituellement physiquement ezaki na mokonzi moko la police abi nanga évangéliste to lingi o makasi to lingte que to perdre yo tozondi makopesa yo mutuka ya sécurité to ndima kotelo la police na ndako place aux ali ba sécuriser ngasi papa c'est bien bon mais on peut exemple moko ya président moko na yebi azaki na bagarde plus ko bino moko pesanga mais un jour ba kotele na bureau ba bete masasi ya kufa ngala bi keza na garde moko protéger nga c'est Jésus-Christ de Nazareth bagarde moko epe ko ya ko influencer bango na mbongo ba ko epe ko bomangai mais na mutu moko ko influencer était et ça Yesu Masia. Alors par rapport à basine bota la bango la personne exemple ya chantre moko. Alors chantre on a un clip a manifesté ba symptôme moko satanique ba symptôme moko diabolique basé belé na tangi komba mutu te Yves est-ce que ngana tanga komba mutu te tangi mutu komba mutu te fa pour la dame ngaba tangi ngaba komba mutu te to tangi komba mutu te opesa juste basine. On avait un chantre chrétien wana à ça la pratique né occulte alors on a quatre clip naie tellement obligé à bango ko sala on a quatre temple on est partout na Kinshasa ezali na Afrique du Sud ezali na Angleterre eza na Maroc ezali na Australie ezali même na Inde alors eza logia il y a science occulte na kata primakuria. Alors si nous on a assez place chantre on a télémarqué eza représentation il y a démon mobimba. Alors so tali clip ya Rihanna a tourné même clip na sine wana et ça peut na clip moko de fin mission na biso to kufa emene y pas tourner clip na place wana. Alors so landi bien clip à Rihanna bien dans le Seigneur et ça na mo muso to Rihanna yembi akitaki na se a baiser étoile wana. Alors so landi pe mission wana ça na mo akitaki a baiser étoile wana. Alors tanga bezango autant la car na katika toujours na kata clip na ko manifester ba symptôme ya Illuminati ya franc-maçonnerie là ba une pratique mo ko sala comme place mo be rideau ezalaki a fongoli rideau akeke se retrouver na monde na mystère de l'air dans na monde satellite et ça ndenge ba voyage astral et salamaka to ba bako na partir ya ba symbole ba c'est belé mais contenu attend tant na ça vraiment mon qui est mingi mais ils a permis ba sino comme na bango ba pratique na bango malgré ba osela nzambe et ça na mususu à la trop aza chantre chrétien mais il y a sacrifié petit frère na kata salon de coiffure abeta petit frère kosikibota kufa sikombo ngozo sala po banani balia osombeli papa no lupangu papa na maman ketsa bango quelque part quelques jours après basengi au sacrifier papa na maman bakufa ndako ngo etikali sikombo ngozo sala ngo banani yo moko yebi maram nazoloba et puis bato bazolanda babi citation wana babi événement na commune ne sala mais sala ma place nini donc c'est bizarre. Donc, Serge Nasikila qui dit, je crois, que la biso poso la biso religieusement. Alors, monsieur Nzambe, tango loba marambabo, est-ce que vous avez lobby retour marambo ezali? Et puis, titre, oyo basa Nzambe, yembi na kolo basalara. Est-ce que ezama beto ezabe malamu? Parce que bana na Nzambe belé, faut pas comprendre marambo zoloba. Parce que monsieur soit côté dans la louange, va continuer l'adoration. Na koyema na titre oyo ba chante de Dieu, on a soit disant le kuta ba yembaka. Est-ce que ba titre moi ma BP zali to be ba nzimo moi ma BP zali que ba nzabe ba ko s'éloigner nango? Ok, merci mon frère. Il y a beaucoup de titres to kopé sabino mais oeza télé. Mais sur lingo ba titre wana o benga biso to kopé so ba titre pour que on comprenne en très bien. Parce que to kopé sur titre yo moko directement. Eza ba titre musu bazo eza siama ba eza mo belé.
topesa bino dossier amaza na Kikongo elingolo ba kokangama. Alors tant ozo kangama mungongo bango batosaka eza mungongo a diable. C'est pourquoi quand nzembo na tango ozo ka ba chair de poule na nzoto oza ko adorer nzambo oza ko adorer Lucifer. Mais je crois totanga ba combat batuté mais yo soko bengi. Gloire à Dieu te expliquer pour que vous allez éveiller, que mon Dieu vous bénisse. Voilà, merci Moussa Nzambe. Donc je crois bien bandoboto la biso to vito ko tamena na o etali musique profane. Donc musique mondaine au biso to lobaka. Alors Moussa Nzambe na kati ya musique mondaine ezali makambo yo bandeno so bayimbaka mingi vie sociale bayimbaka na bango ba chanson moko éducative. Est-ce que ça mabe koyima banzembo ya mokili? Merci beaucoup mon frère pour la question Tuni. Bible bien qui est sokoza ni chaud ni froid et je te vomirai. Au Tuninga bien ba chanson mondaine. Or la Bible me dit qu'elle n'aimait point le monde ni ce qui s'y trouve dans ce monde, car celui qui est l'ami du monde est l'ennemi de Dieu. Ce que biso ba nzambe ba chanson mondaine côté ya biso na nini. Losota isa ba chanson moko impudique. Ota la moi ça zo kombena à moitié nu. Mais pourquoi pas bana mibali peut ba tourner ba clip na ba kaleso? Yo so mona clip ba tourner mon mobile na ba kaleso. Jamais ba tourner kaka ba fille na ba kaleso. Pourquoi? Parce que oui que fille tant bazo monango yango nde ko ezo ma séduction na milieu ya bato ngezo ma bato même ezo maxa to ya ba masturbation na vie ya ba jeune to ya impudicité bien dans les scènes ba musique mondaine wana écouter ya biso ne lo côté. Loko la un jour ba invitanga na bandundu kota kenge après témoignage ndeko mo atuninga bi na frère Paul en tout cas na boy ba musique nyonso mondaine mais tika kana nzembo na yoka mingi eza mibale na tune nzembo nini o pene so na tune yo mona nzambo za pene nani mususu abi na ngono frère Paul ngana il y a des chrétiens qui ko embellir les sous moi na tune chanson nino na lingaka mi ko yemba we are the world na tune nini we are the world. Je crois boyebi misia composant nzembo wana eza Michael Jackson aza parmi ba représentant grave ya Lucifer. Alors un magicien qui jamais ko sala eloko sans pourtant que bénéfice à diable ezanga na kati. Alors biso bana nzambe conseil na repesa bino to kangama na makamba mokili te. Lelo soyemba skelewu ngolo bani. Skelewu ngolo bani. Jésus loin de moi. Donc loin de moi Jésus. Ce que moi nzambo zo bengana Yesu pene na parce qu'on a quatre églises yaka ko luka nini. Donc je crois il y a beaucoup de chansons mais moi to pesa vraiment na télé ça. Te soko lingo ye bango, tu peux nous appeler Tokos. Voilà, tokomo kita déjà na suka émission o men de comme ça que mbo linga yeba par rapport ya ba titre o pe ba monsieur chrétien et ba monsieur disons ya mokili otobingaka et ba titre na bango na ba cri, ba chanson na ba tuna bango ba kumisaka. Est-ce que par rapport à bana nzambe ope balinga kokota na musana nzambe balinga kokota na musala na nzambe na ndenge longo bani ba ko comprendre nini par rapport ba cri ba chanson et puis na ba parole na bango ba na kati ya banzemo na bango. Ok, merci. Surtout pour na cri na ba titre. Je crois que na DJ mususu ba parla ka langue bolanda image wana boroyo kae. Sikoyo olandi image wana na suka o comprendre nini. Donc ce qu'on peut être mutu azoloba azoko invoquer ba démon ça la ba contation mais yo mon ensemble ozolandango quand même en tout cas bien dans les scènes il est temps ozoye ma boîte noire c'est un cercueil natangi komba mutu te maintenant atanga ne kombo oyebi boîte noire c'est un cercueil alors na kati ya boîte noire aneza na nzemo ba yemba soki paka juma na kata paka juma musicien on a pesi détail ya monde pandamini matangi na un reporter aza représentant ya monde pandamini biki un reporter après des balles magiques. Alors yo mon ensemble tango zo kango a reporter à quoi apparaître. Alors tango à apparaître dès que mon était à ko pénétrer à s'incarner dans zoto nayo. Et puis nzembo ande ko zo mbango za condamné pendant 2 secondes na monde à cercueil dans la carte ya boîte noire. Ozo mona combat fa bozo ça la succès ya ba musicien wana donc c'est vraiment bizarre. Oyemba Abracadabra c'est un démon. Oyemba Ekachaka c'est un démon. Oyemba Maria Valencia. Oyebi misani yemba Maria Valencia za mwasi à Lucifer. O na monde muzo bazo benge Maria Margoué. Et puis na banga musu bazo benga yeso ki Maria Losako. Dans ça moi c'est à Lucifer. Yo tant ozo yemba banzembo na tu es en train d'adorer le diable. Bien dans les scènes ba détails c'est belé mais o eza télé mais to mi sapenza ba détails non c'est na mission na biso mo kufa fra Luambo Makiadi. Azaki na demo mo bande ko etiser na kombo ya Sankai. So landi ba concert no romona. Soko yemba biso a côté na verset tanga obi malobi ke komi tanga ba esprit. Soko yaki na mwasi te ko simba mwasi ya mutute. O ka kira na ko ganga Sankai. Alors to Sankai ya ko ganga
batombe kofungwama. Alors batombe wana basi bades bauta na monde pandaminu, bauta na monde cosmique, bauta na monde vaudou, bakokota na kati ya salle. Alors yo soki na mwasi de ko bimina mwasi bato ngozo bande omona ke baliwe bande ko sala matro. Parce que mwasi na tango binine ko zonga ndena molimo nayo. Donc je crois qu'il y a beaucoup de détails à couper, il y a beaucoup de musiciens, c'est la diable. Ok, danse, juste danse kaka. Moi danse, au souk dans la danse, puis ça la m'a bien, bande comme danse, c'est pas danse à ma bé, et bande de bako qui m'a ezali. Oui, bah danse à ma bé c'est belé, surtout ban nzambe bazobina. Le bazobina aérien. Tu bien aérien n'enga salaka. Et puis on dit moi nezo beta, aux obligés, il y a que ça la n'enga aérien salaka. Bota landa image no remona. Aux autres la batunde baso matana mir le rôle aérien. Baso bina o mulunge. Aux autres la mutoto c'est classe, un diplômé, un licencié, aso longo la toge, aso longo le lamba so bina mulunge. Tala ba jeune fille sotika la moitié nue, tu vois. Donc, on senti que le monde de la musique est qu'on détruire jeunesse, le monde de la musique est qu'on détruire Bananzambe Makasi, bien dans les Seigneurs, s'il vous plaît. Toujours le bango n'a pas si namoté, mais s'il vous plaît. Tout tika maramba mokili, tout continuer qu'on sait l'ensemble. Pour tika robina ba chanson na mondaine, même na tout le bagage zara mondaine, même na ba chanson chrétienne. Et c'est bélopi bazo détruire Bananzambe. Mais ba numéro ça na soko benginde to kopé ça yob explication pour mieux comprendre. Donc c'est ça. Alors justement, merci monsieur Nzambe pour la dame. Alors tungaki kukabana bandeko bongo te tungaki à travers prière na yo okopesa pour na kokota bana nzambe en connexion avec Dieu, parce que belé babungana ki bayimbaki banzembo ya ba frère o tutanga bakomba bayimbaki banzembo ya batamukili surtout, mais so sali prière pour que ça la bien et que ça peut bien pour na bango, et surtout mingi na ndeko so Christelle Blanchot moi c'est Pembe et que ça la bien pour na yo et ça peut pour na ndeko na biso Julia Paola, donc la grande dame, et que ça la bien pour na ndeko na biso pe Jean-Jacques Mboa na Canada monsieur nzambe de tikelo ma prière pour na bana nzambe nyonso et que ça peut bien pour na bango. Merci beaucoup mon frère. Mavato Sambela. Bien dans les seigneurs na aussi ngana yo bande ko linga mingi ba chanson mondaine. Bande ko linga ba chanson ya wana au salape ba avortement au zawa nozo landa biso. Je crois l'autre faut te expliquer qui comment yo au sala ba avortement bana wana ba kendaka wapi ba kufa kate. Yo pe o continue ko sala ba rapport sexuel en dehors à mariage. Yo sala ba pratique au culte bo mamu to kota place moko songolo. To sambele longo na yo ozo zela na biso ke otamai osimba mai osimba télé. Bien dans les seigneurs na relation mon côté entre nguya et Nzambe na biso na télévision. À travers parole on a déclaré place nos soza Nzambe na lola a ko bikisa yo. To kangi misu na biso olandanga na nzela ya prière oyo loba nkolo Yesu. Na ye liboso epa na yo. Nakanga maki na mokili. Na salela ki mokili trop. Mais le Bible lobi na ngai eke. Libanda na yo bomo ezalite. Nzambe na bomoyi. Na pesi bomo nange pa na yo. Yo lobi eke moko ta yake pa no bonga zonga lolenge moko. Obwaka kateba onesu ba yake pa na yo. Yambanga lokola mona na yo. Limbisa mabunga na ngai. Tikala siko kimia na sambela po na yo. Nzambe na bolingo, nzambe na mawa. Na bondeli epa na yo. Talabana no bazune décision nzambe ya kozongisa communion na bango longo na yo. Basui décision ya koboya mabepe ya kosala yo nzambe. Zala mobateli na bango. Sala bango grâce nzambe batikala bana na yo ya libela. Limbisa bango na mabeno so basala ki na nzela ba avortement, na nzela ba rapport sexuel en dehors à mariage, na nzela ba pratique occulte, na nzela ba biloko no so bakota ki basinga na loketo nzambe pesa ki lokumute. Limbisa bango makila na yo petolo bango pe molimo santo nazo esika. Na ke ko kwesa ba pacte no so ya condamnation na vie na bango, ba molimo no so ya limitation na kwesa ngo dans le nom puissant de Jésus. Ba no so bazolanda nzambe wazana maladie azwa guérison. Wazala ki bloqué akoma débloqué. Ubende ko simba te nzambe e simba dans le nom puissant de Jésus-Christ. Li pamboli na yo la partage na bango na kombo na Yesu ndeto bondeli. Amen. Mon frère, que Dieu vous bénisse beaucoup. On a besoin ko benga frère Paul ko solani évangéliste Paul numéro n'angiza simple donc c'est 082 45 74 747
082 45 45 74 747. Nzamba pambola Mamisa Mukomele place Azolandanga, Nzamba pambola Julia Paola, Nzamba pambola mon papa le frère Patrice Ngoy Moussoko, ma serviteur de Junior, Nzamba pambola pasteur Florent Moussité, que mon Dieu vous bénisse. Congo Promo TV, les professionnels. Congo Promo TV, les professionnels à votre disposition. Les vraies news par les vrais pros.